Salut chers amis téléspectateurs, nous sommes très heureux et nous vous souhaitons un bon dimanche. Na bandeko tout baotala biso lelo parce que biso lelo toza dimanche, et bienvenue dans cette émission au tribunal où nous avons l'habitude de réfléchir autour de notre culture à tobenga bon musique avec différents sujets oyo tokutana nango eza en actualité et pourquoi pas kozongisa mpe makambo mosusu na nzela oyo tozomona esika oyo musique na biso ezozwa mwa kokoso. Et aujourd'hui, j'ai ce grand honneur de recevoir sur notre plateau l'artiste musicien, comédien, analyste Mbuta Likasu. Bonjour. Ouais, bonjour Vincent Chiluise, notre président, monsieur le juge président. Ata babi tolongola tosala nini non bosupporter no ndenge wana ezoblesser mutu te, ezoboma mpe moto te. Na mikolo sikoyo fo babakisaka yo artiste musicien, comédien, analyste et puis youtubeur. Ah. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement na chez Mbuta Lukasu officiel. C'est-à-dire kuna nde na lobi, c'est-à-dire beaucoup tableau na kati, beaucoup ta musique, beaucoup ta comédie, beaucoup ta analyse. Donc c'est là où vous allez vous retrouver. Mais Merci. Nazali pe na projet osela yo annonce moko mpena bien mo te, naoloba wana bafrançais, naovérifier mpona bosekanga nde ozoseka bato baosala na chaîne kuna wa gentil te, moto mpena abomi nzoto na français na yo na nsima wa kekekekeke odécourage bato. Eza kasi style te, Vincent, yo moko. En tout cas, merci d'abord à toi Vincent, parce que soki vraiment baémission ebandi mpena na chaîne yo nanu toza nanu en première, donc nakoloba en avant plan, parce que tu m'as tellement, tellement agressé, agressé na sens ya faute, donc positivement, que lelo vraiment nazwi coup mpo nga vraiment nazala jamais présentateur, nakolota yango mpe te. Donc ngai, mpo na nga, j'ai resté invité et puis ça m'allait. Donc en tout cas ebano ça esalaka bien mpo na nga nazala nanga invité, mais tellement que au faire voir nga bamwa baméthode, bafaçon, et puis na bandaki koobserve yango, bato bamoni ke nazwi temps mingi mpona banda première émission. Donc j'observais Vincent et na libanda caméra tu me forçais, na kati ya plateau tu me forçais, et naza mutu na bainternaute mpe ndenge babandaki komotiver nga yango na bandi. Alors la première émission a été toujours difficile pour un nouveau, mais gloire à Dieu, bato mpenza bafélicité ba bacritique ya mabe eza vraiment te, bacritique kaka ya bien, sauf que quelques-uns bameki kocritiquer côté son, côté moi. Moi, ce que j'ai aimé na émission no wana, c'est que ozo répondre na besoin public. Voilà. C'est-à-dire public nde tosala batribunal boye bazalaka na mposa baparticipaka na baémission na biso, mais lelo oyo opesi bango espace où ils peuvent envoyer leurs suggestions, leurs remarques, leurs critiques, et yo oza na bango wana, ozotanga critique mpe remarque ya motu moko moko et puis ozorépondre na baposa na bango. Et surtout, c'est quelque chose de Vincent, très positif pour la public. Donc public oyo botaka tribunal, so boza na besoin boyoka ndenge nini botombokaka, bokendaka chez Mbuta Lukasu, Mbuta Likasu officiel. Officiel, ah. Donc bokende kuna, c'est-à-dire tous vos messages, boyebake Mbuta Likasu oyo bando otinda réponse nango, bokozela yango pa Mbuta. Bakotinda mpe voice mpa na yo oyo aza na numéro ya Vincent. Mais d'ailleurs numéro eza na se, eza mpe numéro na yo, donc bakotinda directement Donc, chez yo. Bon, soki mpe moto mpe azalaka na oyo ya Vincent eke ekweyeli Vincent, na place que Vincent se sentir incriminé, akobwaka yango, atransférer bango pa Mbuta. Ambuta, tala bato na yo, makambo balukelaka yo, makambo balukelaka biso, gere na bango. Ngai na kogérer bavoice na bino, ekokóma mpe torépondre na préoccupation ya motu tout. Donc à partir ya lelo, bato bahésitaka kotinda remarque, critique, tout, sala yango. Et surtout ndenge mpe balingaka aire moko bapesa biso couleur ke tozalaka bato ya mutu moko boye, ke bato afali, bato ya boye. Non, oza libre, moto ya orchestre tout, je dis bien à l'exception de personne. Tinda voice no, tinda nini omonaka edérangeaka yo na analyse to na ndule en to na général. Musique en général to na analyse, biso to répondre. Et merci mon grand frère Kofi Olomide, parce que na sentir que otali, donc via tali et puis à réagir. Très bien. Merci beaucoup, grand prêtre, pour Bon yo. séjour na ye na France, toyebi Vraiment. mpe te okendeli ndenge nini, mais bon séjour. Et puis na nga na félicite, na nga na pesa pe merci na nga na les mystérieux Régis Mbanza, la force tranquille de Toronto. Bon, merci pour na ndenge oyedenga pour la voiture. Donc Oh, déjà. Dérangement wana eza su te. Oh, déjà. Kasi badérangement bana osala wana ya car, ye moto arégla. Ah, oyo babiloko wana. Arégla yango tout, donc voilà. Kitokos. Donc, Voilà. les puissants. Merci beaucoup, Moutalikasu. Je pense que bandeko na biso bozala scotché, branché, parce que il y aura de belles choses sur Bimalo émission. Mais déjà, nous commençons cette émission à féliciter nos artistes musiciens congolais. Tobani na Dadju. Dadju, oui. Tobani na Dadju. Dadju auti kozwa double disque platine na album na ye Poa. Donc aujourd'hui, nous sommes très fiers parce que tozala ba musicien na biso la fierté ya musique congolaise. Je cite Dadju auti kozwa deux disques double disque platine et album na ye Poa. Et puis là, nous pensons aussi à Nino oyo lelo azo battre record na oyo etali ba disque d'or. Il est le premier avec 80 single d'or plutôt, 80 single single. d'or oyo Nino aza nango. Donc côté ba single d'or, la personne qui bat les records na minute oyo, c'est Nino avec 80. Et côté single diamant, et la personne qui bat les records, c'est toujours Nino avec 14 disques, des singles diamants. Et ça fait vraiment de la joie au monde à lelo, que c'est la musique de nos artistes et musiciens congolais, de bakangi masolo na Mbuta Mais Likasu. d'ailleurs, s'ils veulent bien, tokoki même koprécise yango. Très bien. Donc numéro 1 eza Nino avec Wana na disque single, single d'or. Single d'or. Donc Nino avec 80 singles d'or. Hey. Jules avec 60 singles d'or. Damso avec 45 singles d'or. PNL avec 44 singles d'or. Nekfeu avec 41 singles d'or. Et puis Booba, 38 singles d'or. Et soki toleki wana, toke sikoyo na badiamant. Diamant. Na badiamant, Nino aza na 14 singles de diamant. Booba, ye moto aye kolanda sikoyo avec 11 disques de diamant. Non, single. C'est des singles, c'est pas des disques. Donc Nino, 14 singles de diamant. Booba, 11 singles de diamant. PNL, 10 singles de diamant. Damso, 10 singles de diamant. Nekfeu, 8 singles de diamant. Niska akoti sikoyo awa. Bon, kuna mpe aza, me baza na nombre moko assez par rapport à bawana. Niska, 8 singles de diamant aussi. Gims, 8 singles de diamant. Et puis Dadju, 7 singles de diamant. Donc C'est-à-dire, félicitations à ce qui m'a plus fait du bien, que na ba tête wana tout, c'est notre frère Nino qui bat le record et nous croyons, nous croisons le doigt que place wana ba Congolais, misusu pe bakoya, ba continuer toujours ko maintenir place wana et tozo pesa pe énergie positif na biso na ba musicien congolais pe babotama na Kinshasa, bakola na Kinshasa, ata mwa ba moko moko et osala biso bien Et makasi. ça, c'est le classement des singles de diamant SNEP et le classement des singles d'or SNEP. Tobeta masolo ya SNEP awa. SNEP. Tobeta ya baproducteur te, tobeta ya SNEP. Peut-être bamisusu bakomona mpe tobeti ya société wana ya Belgique to ya Canada to ya États-Unis to te, oyo eza kaka ya SNEP. Très bien. Voilà. Merci Mbuta Likasu et nous félicitons aussi notre artiste musicien Innoss'B Yope Bapesayo avec 100 millions de vues réalisées en featuring avec Diamond. Pour une première fois, un musicien congolais a battre record, il y a 100 millions de Non, vues. pas un musicien congolais, parce que toyebi musicien congolais, bagims babata déjà barecord wana. Toloba na ndenge ya Na ndenge Kinshasa. mpena ke oyo siko tosouligne boye, Ah, artiste musicien congolais, oui, mais oyo a évolué awa na mboka, a évolué na diaspora te. Très bien. Oyo azo évolué awa na mboka. Donc Innoss featuring Diamond Platinum, plus de 100 millions de vues maintenant. Nazopesa conseil na baconseiller to na badirecteur de marketing to bandeko oyo bazalaka pembe na bamusicien congolais: totika badiscours ya kopesaka bafanatike ke bavue sur YouTube eza eloko te. Très bien. Arrêtons avec ce genre des habitudes. Vous allez bokopikise baartiste na bino crise un jour, po ndenge baza wana, baza bahumain lokola bino. Yo ozolongola bango na bachallenge ke botala, boencourage makambo bavue te, mais ils resteront toujours les derniers, les derniers, les derniers. Et sort ya mawa mpe ya soni ekokwea kaka na mitu na bango. Ntango balobela makambo bavue, baépargne performance te, baépargne savoir faire te. Quand on parle de vue en musique, s'il vous plaît, tozobanda nanu par performance ya motu, qualité ya travail ya motu, et puis toke sikoyo na vitrine. Vitrine ya nini? Réseaux sociaux. Donc faut batala motu, batala œuvre na ye, faut bato balinga ye en s'abonnant na chaîne na ye. Il faut. Instagram na ye fonctionne, page na ye ya Facebook efonctionne, Twitter, baSnapchat, baTikTok oyo Vincent aniokolaka nga na cerveau ere to na TikTok na madame na ye. Napesi madame ne mbote. Donc tout ça, il faut pas épargner un truc. Tout, il faut ezala regroupé et puis to encourager na place ke badiscours wana eyaka, makambo ya bavues, makambo ya bavues. Honte à ceux qui disent ça. Eza mpena honte. Merci Mbuta. Na ngai mpe nafungola parenthèse moko, eza vraiment important. Opesanga temps, c'est-à-dire na ngai nalobeli oyo moko eza très capital. Musicien oyo azo négliger YouTube lelo, comme vient de dire Mbuta Likasu, akoavance te na carrière na ye. Mais musicien oyo azolimite kaka carrière na ye na YouTube, disant que bon, comme je fais beaucoup de vues na YouTube, nakokanga na nga maboko, akoavance, akoganye mpe ebele te. Je vais m'expliquer. Bokɔta na clip par exemple ya Fally Ipupa oyo asali mikolo Allo Téléphone. YouTube eza meilleure, eza mesa ya koteka œuvre. Donc vitrine. Vitrine. C'est-à-dire, je donne l'exemple de Fally. Bokɔta na clip ya Fally, bomona clip ya Fally soki ebandi, je pense après avant une minute ekoka, abimisaka nini, lien, eloko moko likolo, annotation moko likolo akomi. Notification. Donc eza notation moko ya pembe likolo ekomaka pouvez acheter biloko moko ya marque wana likolo. Allo Téléphone. Soki oclique kaka na notation wana, ememi yo na plateforme. Na plateforme, ebimisi yo baplateforme nyonso. Spotify, Deezer, iTunes, tout eza wana. Streaming. Tout. C'est-à-dire là oclique wana, sikoyo yo moko moto oponi place nini na kosomba œuvre. Nasomba yango na Spotify, nasomba yango na iTunes, nasomba yango na... Donc déjà, quand une vidéo est regardée par 3 millions de personnes, on se dit déjà qu'il y a plus de 300 000 personnes pe bakokende basombi, sombi, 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 sombi nzembo wana, artiste asali nini? Agagné. Soki mpe bafanatique baza très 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 déterminé, nombre bazotala, okorisque mpe okuti mpe même nombre ya bachar. Voilà, c'est-à-dire que c'est-à-dire YouTube ezofacilité lelo musicien ateka na baplateforme ya téléchargement. Voilà les termes ki na ngai na utilisé. C'est-à-dire que omona ezala te kotiano kaka clip, bato batali ebele, mais ndenge nini okoganye na bato bazotala yango? Napesi exemple ya Fally. Do bomeka eloko yango, bomeka exercice wana, bomona ke soki notification nini, annotation wana ebimi, soki oclique nango, omona ememaka mutu mbala moko na biloko ndenge mo ezalaka. Fally, je pense soki eza 4 kaka soki Fally nini. te. Ah. Baclip presque nyonso oyo ekomaka da na ba 1 million, ebandi komata eloko ata 1 million kutu. Te, avant kotumba 1 million, ebimaka kaka. Mutu nyonso akotya yango. Neti par exemple na chaîne na nga, ngai natiaka yango, nasala nini, na recommandaka bavideo ya kala. C'est-à-dire que moto akotala video, mais natie na mosusu théâtre boye, akomona yango mpe intéressé, aclique, ayeba nasisa no émission na otala yango nsima. Mais eza lokola ozopropose bango. Très bien. Voilà, on propose, voilà. Maintenant sikoyo opropose bango, opesi bango, oyede bango, tout ça, ah, na baindice. Naza na besoin nasomba œuvre yango, mais nasomba yango ndenge nini? Musicien atieli yo déjà, il suffit kaka oclique wana, ekomema yo. Et puis otie kaka babiloko tututu, mbala moko osombi. Donc un artiste musicien qui néglige YouTube akoavance te. Mais kolimite carrière no na YouTube te. Luka nde YouTube epermettre yo oteka na baplateforme wana, mpo kuna okotisa mbongo ebele koleka. Et puis Vincent, tozala nao clair. Bato bazolobake non, bino kaka bavues, kaka bavues. Oui, toboyi te. Sikoyo yo osali qualité koleka Bob Marley na biso, soki bato bayoki misika wana, banzoi bakufi na bangungi, même na ndako bakokota te. Sikoyo oza nango kaka na palais, ozoyoka yango kaka yo moko na yo moko. Et puis soki mpe bamaster baye, otieli bango na carte, otia yango na mwa Bluetooth, bozoyoka na palais. Sikoyo osali nini? Osali œuvre mpo na yo to mpo na bato? Mais sikoyo ntango oza na chaîne na yo ya YouTube, oposte, ozotinda bato batala, bato batala yango massivement, eza lokola ofaire véhiculer message ya nzembo na yo. Donc osali pibisa nzembo na yo na monde entier. Mais sikoyo soki olobi bon, YouTube wana, bavues wana, bon, supposons suka na champ, moto atali nango te, bosiko eyebanili wapi? Oteka ndeni? Mpo lelo CD physique mpe ezalaka nango suku te. Oteka wapi? Donc se kondimi osala mosala ya kokende otikelaka ba DJ ntina baJamaïque, ntina baColombie, ntina baFrance, ntina baGhana, ntina baGabon. Donc yo moko fo otikaka ndeti kala moko niokwama, okoniokwama gratuitement. Ok, place kaka ovandi na palais, okotinda yango. Mbala moko. Très bien. Mbala moko. Donc il faut pas faire de mauvais campagne mpona ozokangisa, ozomitia à l'aise, nzoka ozoboma nde artiste na. Voilà, mpo ngai nalobi bien. boye parce que beaucoup de gens, na discours nasalaki l'autre fois ya teka nde, beaucoup de gens babenga: oh Vincent, ozonéglige bato, bazosala bato banéglige YouTube. Non, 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 non. Donc ngai na le répétant yango sur le, je ne peux jamais dire à un artiste musicien. To mbuta nde aza boye, mbuta néglige YouTube, non. YouTube ezali jamais. Mesa ya kotekela biloko. Bamusicien so boluka mesa, boluka. Gambela. Donc alamule lelo, alamule o. Te, alamule kutu te, alamule ezalaka na mwa structure, zando ya monene. Zando ya bashayere wana. Shayere ekomi sikoyo électronique, shayere. Voilà, donc électronique. Lelo YouTube, on ne peut jamais s'en passer parce que lelo yango Franchement. facilité bamusicien bateka na baniveau baplateforme internet wana nyonso. Donc eza important. Par là, mbuta na ngai, na ouvrir parenthèse ya likambo etali mpe Utrace. U-Trace, osala bango promotion te, mais na ngai na apporter moi parce que confusion eza. Confusion eza. Namoni bandeko mosusu balobi o botala kutu Gims ndenge asombaka bavues, parce que moi je vis ça na naotala video na nga na chaîne na nga, namoni clip ya Gims ebandi. Ebandi. Avant émission na nga osiliki ebanda. Kutu. Te, nasilikaki te. Te, bato bayebi te, basiliki. Bato bamona omoni Gims asombaka bavues, omoni Gims asombaka bavues. Non, je vous dis, c'est ce que j'avais expliqué na cas ya Fabrigas, c'est que YouTube eza na baavantage ebele, c'est-à-dire ezopermettre moto asala campagne ya œuvre na ye. Po asala campagne ya œuvre na ye, YouTube akende kolukelo bato. C'est-à-dire quoi? Utrace ezali chaîne YouTube ya Trace. Ya Trace oyo. Trace TV. Trace TV oyo basali lelo. Maintenant, ndenge basala plateforme na bango mpe ya YouTube, basala chaîne na bango ya YouTube wana, baza na besoin ya plus de visibilité pour que bato bayeba ke à part Trace TV botalaka Botalaka, na clair na Yo na YouTube mpe internet eza. Mpe, voilà. Maintenant siko faut asala promotion na yango mpo bato boyeba yango. Bokoyeba yango ndenge nini? Na publicité. Il doit faire la publicité ya chaîne na ye. Aosala publicité ya chaîne na ye ndeni? Akokende na YouTube, afuti mbongo na ye ya campagne na Google Ads, que non, voilà, naza besoin ta mosusu na campagne na nga boya na atteindre par exemple 1 million de personnes. Na 1 million ala, opropose bango te ke ayebo te, akozwa baclip na ye wana, neti clip ya Gims basigné na Utrace, oyo otali mpe clip ya Fally, You the Best. You the Best, ouais. Ekoti mpe Eza mpe na kuna. Utrace. Voilà, eza mpe na Utrace, c'est-à-dire Utrace asombi nayebi nde bacollabore na bamusicien te, mais sauf que arécupéré. Wana pena rien à dire. Voilà. Chico ekoti. C'est-à-dire arécupéré baœuvre wana. Sikoyo aza na besoin ya promotion. Mpo na promotion esalama bien, YouTube asalaka nini? Anozwa baœuvre wana, abandi koposte yango comme baannonce, comme bapublicité na bavideo ya bato. C'est-à-dire ntango otali oyo, ah, Utrace, omona na se batiaka lien moko wana. Soki oclique na lien, omona ememi yo mbala moko na chaîne ya Utrace, okodécouvrir mpe baclip eza ebele. Donc eza une de moyen oyo Utrace azosala mpo attirer population publique baya kotala. E na kati wana, Utrace atellement mayele, ayebi ke mbongo ntango so afuta na YouTube ya campagne, ntango abanda koteka, ntango bato bakoya batali, aclique, neti moto ala besoin asomba You the Best to nalingi yo ya Gims, ntango akokenda mpe ya récupérer moke na ye ti. Non, C'est-à-dire, attention. Mayele. Ekoki mpe kozala posté par Utrace, mais na baplateforme baartiste bagarde badroit na bango. Te, wana nalobi te, c'est-à-dire que naolakisa nde nini bino bamusicien bokoganye na YouTube, nde nini bokoteka. Donc Gims n'a jamais acheté de vues et Utrace le fait comme promotion, comme publicité de sa chaîne pour que bato bayeba yango mpo bacontinue kotala. Ezalaka juste campagne. Ouais, soki mpe Après, otali bien, soki soki otali atteindre public na ye, Vincent, atiki na ye. Soki otali mpe, okomona eza kaka Gims na Fally te. Ya okomona bato baza na kati. Basali même spot moko ezoleka mpe neti flash. Spot wana, omona batie quelques artistes mpe oyo bango bazopublie baœuvre na bango. Très bien. Bon, eza nde te ke bato nyonso bakopublie bango, bazopublie bango baza capable Oyo baza ya influent. Kodéborde ya bainfluent. Donc oyo mpe alinga se retrouver wana, eza nango facile, asalaka makasi, atongaka bato, atonga susu te, asalaka makasi ye mpe se retrouver wana. Donc soki ozotalama mingi, Trace mpe ekopropose yo ke bazwa clip na yo, badiffuse chez bango. Wana En donc, tout cas, koyokela chico. moto likunia te, sala nde makasi, batalo trop, après bapona yo kuna, eyaka lokola trophée te. Très bien. Trophée, okoloba, olobi, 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 ntango bato bakovote, jury mpe eye, tout ça, bango mo nde bakoyeba ndenge nini bakosélectionne moto akoganye. Donc koloba eza bien, mais application nde yango eza intéressant. Moni bafans oyo basupportaka biso, ezalanga mbuta likaso, bafans oyo basoutenaka nga, balingaka bamona mpe avancement na nga ndenge baninga bazo avance. Oyebi ke bafans bakozala bazosoutenir oyo, bazosoutenir oyo, so bamoni ozo avance kaka te, ozopédale kaka na nini, oyebi na danse ya Michael Jackson, akozonga nsima boye. Basuti oyo mpe balandi na bango motu mosusu, Très bien. oyo azointéresse bango. Donc bafans baza wana mpo na biso, baza mpe condamné, mais. Biso mpe toza condamné kosatisfaire bango ya kozongisela bango ascenseur. Très bien. Donc c'est ça, quoi. Bon, quand tobeti masolo ya Gims, nalingi na bebetela omo lisolo mo ezobetama makasi mikolo. Mbuta, clip wana "Nalingi yo" eboti polémique. Nalingi yo, kobanga moto te, nalingi yo, kobanga moto. Pesaka nga baposa, opesa te baposa, posa, posa. Bato bayebi Gims adiembeli Fally. Yo oza na matoi evesa. Nalingi yo, kobanga moto te, nalingi yo, kobanga, pesaka nga baposa, opesaka. Eza babina clip yango mpe oyebi sikoyo ngai loo nayoki soni eza nini? Je me souviens, ntango Fally asalaka clip ya "Posa", naza parmi les trois premiers oyo baboya clip wana. Ndenge osala te, j'assume mes propos, naboya yango. Na siko ngai nayoka nde nayokaka nzembo yango. Siko natala clip boye, ah, Fally avai na ye, baochile na bango na badilaso, baolasa bao jomo azolia ne pondu jomo. Donc mama moko na bango ngabi na Fally akobebisa nzembo boye ndenge naboya clip wana. Okozwa idée te, puisque natali Gims asali clip boye, oh. Oui, wana raison. So otali clip ya Gims wana na ya Fally wana na "Posa", donc clip textuellement na bason na makambo tout. Gims oninga fa futa Fally mwa droit d'auteur. Non. Bon, c'est juste un blague. Eza eloko moko te, ekozala même esprit. Oyebi ke biso baartiste totutanaka mpe, totutanaka. E so otali même na bamusique elekaleka mwa kala, omonaka batitre misusu ya kala etutana. Artiste mosusu asali boye, artiste mosusu asali boye, etutani. Oyo balobaka par exemple basombi esika moko, omona même nzembo, mais mwa bachangement ya mike mike, mais wana eza même nzembo te, eza kaka esprit. Donc on dirait bavéhicule nini, créativité na bango eke kotutana quelque part, mais ekokani te. Donc Gims, félicitations. Fally aussi, félicitations. Wana eza fierté na biso. Très bien. Et puis soki otali esprit yango, omona monake eke mpe na ndembo, surtout na beat. On dirait moto asali beat yango. Esprit ya clip. On dirait la même personne moto asali beat yango. Donc ndenge moko, mais refrain ebaluki nakopesa kanga baposa kuna ekele kwa neti mwa nini, mwa Michael Jackson koto mpe okele kwa nini, mwa Michael Jackson. Mais nalingi yo, kobanga moto te, non, en tout cas à nos deux artistes, en tout cas fort, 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 c'est bon, tolingi nde boye. Mais sikoyo mikolo nde nayebi te, mpo ngai na misali nayoki yoki mwa trop mikolo. Mbuta, Bramston mpe na Bramston na nzembo na ye, Bramsito, pardon. Ah, Bramsito, Bramsito, Bramsito na nzembo na ye mpe. Motema. Motema. Nayoki mpe abaneli refrain ya "Une minute" ya Fally, solo plutôt guitare wana mpe na biso Rigo Star. En tout cas be Rigo mikolo oyo, Bramsito na Naza. Oui. Naza mpe oui. ana nzembo moko ye abeti boye, basali featuring na bato ebele boye, 4 kes. Mignon garçon feat Naza, Keblak et puis Dry. Soki na 4e minute 27e bakota suka wana. Oyoka mpena solo wana mpe kaka ya Rigo Star. Ya Rigo Star. Mais siko côté Bramsinto abwaki mpena Fally na kati ya kati ya nzembo, abwaki mpena komba Fally. Et puis bato bamonaki Fally na Skyrock un de ces deux jours, un de ces quatre matin oyo toleka awa. Bamonaki Fally na Skyrock et azalaki invité par Bramsito. Bramsito, c'est parmi nos enfants oyo basala suka na fierté ya biso na France wana. En tout cas mikolo eza bachili, babramsinto, banaza, bakeblak, bana wana nyonso baye mabe. En tout cas soki bomonaki Fally na Skyrock, azalaki nde invité ya Bramsinto. Donc Bramsinto nde ainvitaki ye na ndenge abanda koprésente batitre na ye oyo. Et puis "Motema" aprésente ngo, Fally mpe azalaki dédicacé na kati. Kutu nayoki kutu na La Fouine kutu. Oh, ya La Fouine nalandi te. Kutu na La Fouine nzembo mpena na kati asite komba Fally, ndenge Nigeria wana asitaka mpe komba Fally, Dibench. Dibench. Ozomona, donc eza nga na amona eza kaka sentiment ya bato, sentiment ya bato, mpo namonaka mpe Fally asitaka bakomba bato. Namonaka mpe Fabrigas na nzembo na ye moko ayemba boye ya Dr Jeff Njadi Letete, asita mpe komba Bramsito. Namona bato ebele basala yango. Comment vous trouvez cette réflexion, Mbuta Likasu, quand Fally dit dans une de ses émissions tout réalisé Mikolo avec, je vis avec Nati Lukole, où il disait que Yazarane Nabi, c'est-à-dire, aza na posa wana, azala na posa wana te ya kosala ba. Baguerre na bato, c'est-à-dire oyo aza na posa ke peut-être apesa ye énergie na ye na ndenge moko ya positive wana, ça va. Mais ya babiloko ya baguerre wana, tout ça, oyo kingani na ye, kingani na ye, vous pensez comment? Vous pensez ointerpréter yango? Vincent. Parce que nalobi yango par rapport ya nde topesi baexemple, omoni Bramsi to kote ofali, olobi La Fouine kote ofali, c'est-à-dire so otali badaju, bandeko na biso baa libanda, on sent que il y a une communion parfaite entre Fali na bango. Mais ce qu'on a ngambo na biso, na mboka na biso, on sent que c'est comme si quand il s'agit de Fali, on sent que bandeko na ye, bacollègue na ye, nalobi te ke on a tuna, nalobi te ke ye aza mosantu, nalobi te ke ye aza parfait. Aza mpe na badéfaut, na baerreur na ye ebele mpe bato mosusu mpe bamona yango faux. Mais on sent, c'est comme si ezalaka mingi, eza on dirait le contraire ya oyo ya attitude oyo bandeko baza nango libanda, baza nango vis-à-vis na ye. Comment vous trouvez ça? Bon, en ça, moi, je peux dire ceci: artiste nyonso ezala na France wana, bazala na baguéguerre. Yo moko omona yango, je crois, omonaka ndenge eyindaka babuba, bacaris, banani, bagims, bana wana nyonso, bayaya wana tu. Soki mpo otali nde baloba musique eza nini te, église te. Nde mpe balobaka internet eza église te, na musique mpe balobaka bongo. Qu'est-ce que je peux dire par là? Artiste okoya na esprit mpenake mo nde Fabrice aloba esprit mumpe, esprit mumpe okokango te, okoboya no koclasher bato, okolongola attitude wana mpa na yo. Mais oza na bafan, bafan wana bakokani. Eza na fan moko te aza différent na bafan. Fan aza kaka fan. Yebango ke soki Fali aboyi koloba, bawarrior na ye bakoloba na place na ye. Soki Jibe aboyi koloba, TV na ye mosaka, mosaka TV ya Jibe te. Nde biso ozalaka na basony, ba Philips na ndako, ba LG. Jibe azalaka na mosaka te. De soki osali erreur, TV ya Jibe elobi. Mais Jibe moko omona te ke na interview boye di est ce que ya yo mpena donc est ce que nga ocomprendre, ako se lamenter, ako s'inquiéter, ako plaider. Mais TV ne oyo oya osala heure nyonso esala na courant mosaka. En dehors ya mosaka, okuta bana BCBG baza partout. Oyo ke soki oyebwe badémarre yo, ba Roger Mel mpe baza wana comme mokonzi ya bafan club presque nyonso ya monde, akotala te. Eya lokwa pa Wera mpe ngai na namona Wera te na discours na TV boye te ya mabe mpona artiste moko. Mais omonaka banzo ya Wera te ndenge baswaka bato kana nginga. Yo meki no kuna kana nginga, ye arépondre ne te. Mais niveau bakoyelo na elongi ebebi. Eza mpe ndenge moko na bafabregas. Lelo bakomi mpe na bato na bango, barobino bakomi na bato na bango. Robino alekaka na TV, alobaka makambo boye mpo na artiste ya mboka. No omoni ndenge bayela na biso oyo kutu tozala bainonsa makambo yango. Lelo kutu bapekisanga na ntango azo kombo na ye te. Eza pourquoi? Eza barépercussion ya bato balingaka artiste. Bato balingaka artiste bayaka nanu kocomprendre te, bayaka nanu kotya nanu, bapwati yo nanu, après bazongi, bakomo réfléchir: nasalaki faute kote nini? Ah, koto nasalaki faute, ah, etikala nango kaka, tokosenga pardon te. Et ça, c'est comme ça que ça fonctionne. Ezala Zaiko, balobaka te, bafan na bango mpe baa mikolo. Mais koya kocritiquer Zaiko te, place fanatique na ye avandi, azomela mwa moko na ye, okobebana na ye. Papa Wemba azala su te, mpe ya son âme. Nasepeli kutu namoni ba Lijo Kwempa. On allait parler de ça, eza na étape mobimba, tolobela yango. Tolobela yango. Donc bafan Viva mpe ti lelo balingaka kutu litanga ata ya saleté te na carrière ya artiste na bango, bien kaza su te. Très bien. Donc artiste to aza na bato na ye oyo baza lokola baavocat na ye, afutaka nde bango te. Mais bakolinga kutu te. Eza lokola Messi na Ronaldo te. Bango mibale tosi tomona bango mpena bavandi boye na interview, na documentaire. Ronaldo azoloba na journaliste, Messi avandi pembeni wana. Mais ebima na miso ya bato lokola baza satana na Nzambe. Mais bango wana bavanda, bazosolola na bango. Donc bato bayaka kosoutenir biso, ata Fale alobi bongo, bakoyoka ye te, bakoyele kaka. Et puis ntango bakoyela ye, bawarrior su. Donc wana nga na mbenga ngo neti charge ya batterie. Voilà, merci beaucoup Mbuta. Mais sinon, moi je salue cet esprit positif dans mon monde, na ba musicien na biso. Et comme pena kovanda na malé malembe, c'est-à-dire vous êtes pas des amis, mais vous n'êtes pas obligé de vous haïr na ba propos na télévision. C'est que mi-ange mi-démon, ntango ezobima héritier, tokomona mpe opublier kota nde namoni arépondaki te. Mondire alinga orépondre mpe kaka ndenge wana, alinga orépondre positivement, parce que héritier mpe azongiselaki ye maloba ntango azobeta Bercy. En tout cas, il l'a soutenu. Et puis ebiya kobima kutu kala mingi te na baréseaux sociaux, na batitre ya baémission ebele ya lokuta lokuta ke o. Héritier bazosala featuring na Fally, mais ça n'a jamais été dit quelque part. Mais baza en mauvais terme te, ozo comprendre? Donc Fally mpe akomona aposte ya Fabregas, aposte yango na car, azoyemba ngo mu mpe banini. Ntango ekomi kaka kota chamwana, ekoti kaka boye, namoni kaka twin stop, ebetami. Minutage. Mbuta Likasu, là je signale à tous nos publics, puis bah, tout, balingaka musique ya Fally, et puis balingaka leur artiste, un des soldats de Fally, Ambazi, que du lourd se prépare déjà avec la chanson Advient qui pourra, oyo ekoya ya avec Ambazi, c'est-à-dire après le 4 oyo bauti kobimisela biso Ambazi, azwi chance wana Fally mpo apesi ye toyoka ye. Je pense que ezalaki posa ya bato ebele, parce qu'on voit combien l'artiste est présent na presse, présent na makambo tout. Il cherche toujours à être présent, ya se distinguer na mosala na ye. Et là Fally Ipupa apesa ye nzembo. Donc déjà ba warrior, ba fanatique ya belle ya bonne musique, et puis bato tout bazalaka na mwa lisu moko particulier na Mbazi, boye bake musicien na bino azosigné premier titre nde na kati ya F Victime na nkombo ya Advient que pourra, oyo ekoya eya Ambazi Neymar, le bourgeois, le mondialiste. Mikolo akomi na kombo moko bekimi ngai, nayebi korappeler ngai un moment donné. Donc voilà ce qu'il faut retenir. Mais Mbuta, quelle analyse vous faites na minute oyo, na oyo les quatre singles oyo euti kobima ya bamusicien ya Fally Ipupa en général? Et le plus récent eza ya Chief Kalombo, oyo tomoni baclipe. Non, pas le plus récent, mais- Ah, ok, na ndenge ya clip, nabi ok. Clip, donc dernier clip oyo bauti kosala eza ya Chief Kalombo, champion. Champion, mpo nasengi ouais. mpe na Très belle babone mélodie. nyonso, bafanatique tout ya bonne musique, bokende na F Victime, boyoka nzembo wana. Oyo bato bameki koloba kutonire abeti mayele moko na libéré ya nzembo ya JB, ya basiste na biso ya Jibo akufa. Paix à Mais son âme. qu'est-ce que vous pouvez dire en général, po baoyo mosusu batikali bazoya, mais nini okoloba na les quatre oyo ti obima avant oyo ya bambazi ndenge ezoya? Nga namoni avant nano ambasi aya, bafaçonne nano 4 wana eza wana. Eza label moto eproduire bango, eza teke bamiproduire. Bakosouffrir bongo te ke ekomi lokola bana etike te. Baa bana etike te, baza baartiste ya label F Victime. F Victime, nga namoni eforce nano nature na 4 wana nano baza wana po lokuta mabe basali ba vrai chant. Nayoki ya télé Chief oyo bamikolo babenga le tout puissant Chief, le tout puissant chef. Donc amikomisi bakomobenga le tout puissant chef. Na nga na kamwe na bi, mais atela komi le tout puissant chef. Natuni komi le tout puissant chef mpo ya nini? Basinale nga wana sikoyo ba Cédric Niakovich, banani, bato bazalaka pembeni na ya bawarrior. Non, Mbuta, atele bachrétien, chrétien trop. Chief mo azanga babien oyo azalaka kaka ndenge wana, nzoka déjà trois buku mapangu, tout ça. Oyo azoya na car moko etela mpena neti manga mofude. Microbe ya Mbuta. Yango nde bopeseli ye le tout puissant. Oyo azoya kosukisa guerre na bachef ya baorchestre nyonso ezalaka na Kisasa. Na bi, ah, bachef ya orchestre nini ya Wenge? Ebe ya Wenge kuna tomona Blaise Seguin, Seguin he atela ya kosukisa guerre na Seguin oyo na Kakol. Oyo azoya mpe na mbala oyo kobunda na bango. Ah, akobunda na bango na nini? Oyo bango balingi kolakisa bakara trop, ye mpe azoya na kara mofude. Ah, yango opesi le tout puissant. Mais nzembo mpe talamako oyo te wana mosala ya F Victime, mosala ya F Victime. Bonga sikoyo nazoloba boye, toyoki banzembo ba, en tout cas lokuta mabe. Oyebi ke nga na ndako, nga teste na nga ezalaka na ndako, eh. Natiaki mpena tous les quatre single, na bandaki mpena na oyo ya Junior, mwana na nga oyo alingi koyoka babramsito na badaju wana na bagarçon oyo bachili. Nayebi se, oh ben, c'est très captif, hein? Yoka ye, je sais pas. Ngabi, ah, petit, viens, ah, musicien na bino te, bino ba warrior te. Ah, j'écouterai après. Na comprendre ke dendi mwana mpo na nini te. Junior, Atele, Chief le tout puissant, Bolo Yang nata kutu ondira azalaka nete ondira avanda nde na Gabon. Nayebisi yo, nanu namoni ata Instagram ya moko te ezolia na baposte banini encouragement mpo bawarrior. Quelques-uns babengibengi ngai mpe ndenge bafana tu babengaka nga, bas'explique ke bamise bazobouge te, bazopesa bango bilengi te na réseaux sociaux. Yango bango mpe moyen batala bo baza na moyen ya kotala, mais courage ya kofina bouton côté titre eza te. Soko nga na signale ba 4 yaya bawarrior balobi bolesa bapage Facebook na bino na baInstagram na bino. Soki ezolia te, litie te, lile te, babino litie te, lili te. Yango moni "You the best" ya Fally ebimi na retard, mais yoka ndenge base servir alo telefone awa, bapeseli yango challenge, mais banzemba batele bachampion banini. Eloko moko mpe nangi naloba. Balobi il faut balesa. Eloko moko mpe nangi naloba, je trouve ça un peu bizarre, je sais pas, bafanatique ya Fally, je m'adresse maintenant bafanatique ya Fally, c'est comme si bafanatique ya Fally bayebaka makambo ya Fally oyo elekanaka na Fally Ipupa na chaîne na ye. Oyebi mpo ani? Eza na sisa mbuta obeti, nalobi yango par rapport ya nzembo ya "You the best" wana. Ke etala banombre de vues ya "You the best" na Utrace, eza combien? Moke. 44 000 vues. Lelo nayebi ke nde nataki yango lobi na butu, donc lelo ekokoma peut-être ba 50 000, mais c'est dans 2 jours. Mais so ok, mais so ezalaki na chaîne ya ye moko Fally, na ndimi te enge ezala moins ya 100 000 vues na jour moko. Donc bawarrior bakabaka te, bamonani vene. C'est que je me pose la question. Donc bawarrior, vous vous intéressez ke na Fally pour para na chaîne wana, po kuna bamillion, mais ka nzembo ye moko Fally eke na chaîne YouTube, ya chaîne YouTube mosusu, Utrace, "You the best", c'est-à-dire nzembo moko donc wow, kano. Suka. Suka na champ. Babona bango etala bafana Fally ko bakabaka te, walai baa bajara bato. Soki oyepani na midi, abimisili o Figaro, agayer journal oyo ebombaka na elongi mobimba, bozomonana ata te. Tanga yango, asisi kolia, tu vas vendre du jus, après apesi o jus, ale kende. Bato mbimba balingi kotala kaka makambo ya Fally, donc vraiment. Tala mobosanaki wana kuna eza ya ye. Na "You the best", babosani yango eza ya ye moko Fally, babeti yango kara mpo bamoni kaka Utrace. Ata Gims mpe. Gims aba 400 et quelque. Oui, mais na par rapport ya temps. Esali nde bajour mpo ekoma 400 wana. Eza ba ba plus d'une semaine. Te, plus d'une semaine te. Soki ebele lelo ekokisa ni une semaine. Non, tala. Bon, bavérifie. Bon, na comprendre sikoyo fonctionnement bawarrior. Sikoyo soki bo nga mpe mpo na nga seke naloba atele créer bawarrior na yo, betanga ata bawarrior. Yo komo créer rébellion. Te, rébellion te, baza bafana na ye te. Ah ok, oui, tocomprendre ke bafanatique te. Nga sikoyo intéressé kaka na bango mo bafanatique afa babosani nzembo na bango moko. Bongo baza bafana Trace, bango bayebi Trace, bayebi Trace eza TV, mais etali bango te. Ke Fally, nzembo ya Fally eza kuna te. Bawarrior ba mystique. En tout cas, voilà. Merci beaucoup, Mboutalikassou. Je pense qu'on évolue avec notre émission. Parlons de Bilengi, ya Papa Chéri. Pardon, avoye alors na Bilengi ya Papa Chéri. Likambo mpe na evokaki na émission moko ke il faut quand même tomona bilongi ya baartiste oyo bayembi basingle wana à chaque poste. Namoni Cédric Nakoviche atindela nga baposter moko, atele mpe atindela nga basali. Donc tolingi eaccompagne na bilongi na bino, esafishaka ata baposte bongo, mais provoquer une autre promo à côté oyo ezolakisa na babilongi na bino, mpo bafanatike ya les quatre coins du monde bayeba ke oyo ya télé, oyo Nathan, oyo Boloyang, oyo Junior. Très important vraiment. Voilà. Parlons de Bilengi ya Papa Chéri. Déjà là, tozobeta masolo ya tekande. C'est-à-dire que toyoki namoni stratégie wana eko aider lelo Papa Chéri. Kabola Bilengi ya Papa Chéri. Kabola Bilengi ya Papa Chéri. Suka na concept. Donc bango baoprône sur ezala YouTube, toboyi te, bamillion bokotala na bino biloko ya Papa Chéri, mais bango balance challenge ke place nyonso fanatique ya Papa Chéri basangani mibale, il faut kaka nde banzembo ya Papa Chéri ebetaka, ya moto mosusu balingi te. Wana ekomi nini? Idéologie ya là où il y a deux ou trois personnes qui s'unissent pour parler de Dieu, Dieu est là. Donc bango balingi ntango bosangani deux trois bato ya Papa Chéri, Papa Chéri akozala wana neti Nzambe te, mpo aza Nzambe te, mais œuvre na ye nde ezala wana. Eko apporter nini na ba prochaine tube na ye? Eko apporter. Parce que kokabola Bilengi ya Papa Chéri, déjà tokabolaka, toyoka. C'est-à-dire banzembo ya Papa Chéri tout erata te. Banda Wenge 4x4 tout terrain, tina dernier album là, bon, je pense ayaki qui peut ya yo, je pense. Dernier album ezalaki single moko ati obimisa le plus récent abimisaki. Nzembo ya bato. Punda ya punda. Ate awa. Ah. Voilà, c'est-à-dire banzembo wana tout. Correction. Correction eza banzembo bato bana wana motu, donc toyoka, donc tokabola déjà. Maintenant sikoyo olonga na tuna impact nango to influence. Te. Impact nango bakabula na bato, sikoyo balingi bakabola yango bango moko. Impact nango ozala nini na oyo etali? Nde bafana Fally bakabaka te, balingaka biloko ya Fally nyonso bango. Sikoyo nga natuni. Ya Papa Chéri mpe bakomi bongo. Impact nango ekozala nini na mambo etali koteka? Impact nango sikoyo, bazopesa message na bafana tu ya Papa Chéri ya monde entier. Oyo aza na compte bancaire, il faut aexige azala na carte électronique. Carte électronique wana, soki oza nango en possession, yo fanatique ya Chéri, ya Papa Chéri, yango ekopesa yo accès ntango bale match ezobima, osomba banzembo na baplateforme facilement, parce que na plateforme basombaka na nini te, neti physique te. Eya te lokwa oncle nanga Paul Lumbu, Barre de Fer sans rui na Matadi, naobetele masolo ya plateforme, azotunanga: "Mais nalekaki na Victoire, namoni plateforme moko te, namoni Spotify te, namoni iTunes te." Nayebi te, oncle, wana etekamaka na ndenge ya internet. Donc oncle ayokisinga soni. Oncle Paul Lumbu, grand fanatique ya Papa Chéri. Donc ye soki ebandika ekosimbana ya ye ekoyambana, sikoyo azotunanga: "Neveu, oinsiste na likambo wana trop. Nalekaki na Victoire, mais namoni plateforme ata moko te." Ngabi: "Oh, plateforme eza na internet, okota na telefone." Ah, kasi wana fo bolakisanga lisusu, nayebaka yango te. Donc bato ebele bayebi te. Donc il faut wana boulot sikoyo ya baRoger ML, baRoger. Mulo Mosaka fo asalaka nde yango oyo. Mosaka koyaka ata azali Kofi, Wera to musicien moko aleki atake JB mpo aya kolakisa ndenge adefandaka, asangisi di te. Mosaka, mosala no nde yango, explikaka noko bambuta likasu ndenge nini akosomba na internet et non ya koya kosalaka ba droit de réponse. C'est bien de défendre Papa Chéri, même Roger. Mais faut olukaka sikoyo Papa Chéri akotisa mpo yo oliaka bien. Donc voilà un peu. Donc c'est ça, ou soit bosolo neti ba Vincent boye, ndenge aza boye. Nga balingaka na bonga te. C'est vrai ça. Te, tosala semblant te. Bon. Na le bienvenu. Ou soit bosololi, boengage ata de bato moko boye oyo bakozala actif sur internet, na baréseau, na baémission, baexplikaka. Ça, c'est le travail de tous les artistes congolais, à l'exception de personne. Eza na artiste moko te aza na monopole ke baartiste ne bafani na ye kaka nde bayebi nde basombaka na plateforme, to nde batalaka, to nde basalaka boye. Non, bato oyo mpe bayebi te baza ebele na Congo oyo fo kolakisa bango. Na wana mpe na possibilité wana ya kosomba. Moi souvent, dernièrement nangi na banque, namoni je vis de papa bazolandela makambo na bango ya bacarte na bango. Je me suis dit: mais il y a des gens, lelo bato tu bancarisation, bato ebele bakotisa yango déjà. Awa na Kinshasa déjà, soki baréussi koexpliquer bafana bao, kosala campagne ya sensibilisation ya kolakisa bato ndeni bakosombaka papa 1 dollar baCD wana, bino banoteka baCD kala combien? 10 dollars, 5. Sikoyo motu po asomba eloko ya 1 dollar, omona ngo. Ouais, c'est ça. Eza kaka mambo ya sensibilisation. Oncle na biso aza kuna bacarte ata 4, ata 5, mpo aza patron, mais akeluka plateforme na Victoire, faute nete. Donc bafana Papa Chéri ya partout, mot d'ordre eza ke soki oza na compte ya banque, il faut ozala na carte électronique. Carte électronique wana, ça sert ya kosomba baœuvre ya Papa Chéri ntango ezobima sur le marché. Et puis eza mpe bénéfice bénéfique mpona baartiste tout. Bokolanda même méthode, eza kaka Papa Chéri apesi nzela, mais bokolanda na bino mpe. En tout cas, courage na bino et puis félicitations na idée wana, challenge wana eza bien. Je crois ekomatisa baœuvre ya Papa Chéri. Très bien, merci beaucoup. Bilenge ya Papa Chéri, je pense que ekoimpacte kabola bilenge ya Papa Chéri, ekoimpacte na prochain album oyo tozelaka kaka 2019, album Balle de match ekobima, tokozela kaka yango na 2019. Voilà, Mbuta Likasu. 2019 se elekaki te, ata na 2020, tokomi kutu na juillet, kala te août. Yo tolobi 2019. Te, nalobi makambo Papa Chéri alobaki. Ah, te, toza na 2020, août bientôt. Hommage à Fafa de Molokai. Ouais. Obiki ngai esali nga plaisir komona Stino Balijo Kwempa, c'est-à-dire ambiance wana ya Viva epesi nga, ememi nga makanisa mosika. Bakosala mpe eloko ya bongo mpona kofaire revivre mpe bato babon moment wana, c'est-à-dire génération wana mpe base retrouve lisusu. Ouais, parce que tozomona côté Maison Mère eza représenté na bemelia, bazosanganaka, eza nango te ke o. Basali soki structure moko, soki ya ndenge nini, soki ya extraordinaire te. Eza kaka bazo kose retrouver, basepelisa bafans na bango, balingaka bango depuis kala, bien ke bayaka na bango mpa bajonga wana na kati ya distraction, mais bakóma mpe koya na esprit mpenza ya kotala ndule. Kote mosusu tomonaka CNN Suzuki, bakote mosusu tomonaka bambushi lipasa, bakote mosusu tokomona bato ebele ebele. Alors soki mpe bavieux na biso ya Viva bakoti esprit wana ke chaque week-end na coin moko boye base retrouvaka, babetaka kaka biloko ya Viva na ya kala na ya bagénération tout, en tout cas ekosala bien, ekosala bien, parce que yango nde ezomanke mwa moke na bakaraoke. Toyebi ke baoyemba na banzembo ya bapapa Wemba, banzembo ya bakester, tout ça, mais ndenge basuzuki basalaka na ndenge ba CNN basalaka ke ezosala mpe bien. Namonaka neti Mele ayembaka mingi Wenge kaka, on dirait namonaka neti ayembaka mingi Wenge. Pourquoi pas bato Empire? Vieux na biso Juna akosala yango kota bavieux José Mulumba kuna na Birmingham. Vieux José Mulumba, encourage Juna Mumbafu, bokosala yango kote wana, bato Empire base retrouvaka na Paris mpe, ndenge déjà baje panzani panzani, surtout na baterrain, na terrain ya nini, ya Villeneuve, ba Villeneuve Saint Georges, tozomona na sœur na biso Judith Masia, bato bazoya wana ebele mpe baévénement ezosalama. Tomoni na terrain Pantin lobi, même bamusicien ya Victime bazalaki kuna, basalaki quelque chose na baemelia. Donc moko Fally. Te, Fally te, Fally aza na programme te. Fally baprogramme ne you live te. O wana e Victime bake débrie kaka na ndenge akosaleka sikoyo mpena wana ezango bakopa Jino Liaki, Jino Liaki wana. Kasi esprit mpena ya nani, bapera kala neti balutumba ye akotiango mpe na ye Victime. Donc bakope ntina Swisse bakokende. Donc Fally te, Fally programme nde eza na ba u live ye banda ebanda na novembre ntina février. Donc idéologie wana so bakotiango ke bato ya Viva bayaka kose retrouver quelque, bango bakolo Paris te. Comment babaisse les bras, batiki na bango bato mosusu basalaka? Donc eloko wana esalaki bien mpona hommage ave na biso Fanfa de Molokai. Bana Matadi en tout cas base retrouve na Poto. John Olo mpe azalaki, namonaki mpe John Olo na barep, tout ça esali bien. Namoni mpe Malembe Champ areprésente bato ya Victoria. Donc en tout cas eloko wana soki ebanda osalama ata week-end nyonso ou bien deux week-end par mois, bafana Viva bakozala servi. Surtout ke ti lelo papa Wemba azocontinue komanke biso. Mbuta, oyebi ke na miso nde toloba Bekofi Olomide aza na Poto. Nga mpe nakamwaki te. Sikoyo na vol nini? Avoir voyagé jour anniversaire na ye, video kaka basalaki na vieux na biso Willi Musheni, le code ya mboka place aza, na pesi ye mbote, ecréaki mama na panique na internet, Dolce et Gababa. Somo. Sikoyo ntango esali polémique wana, nga mpele natala ngo mbala liboso, natali nga bi ah, yango Kofi laka abandi kolatela mbo, abandi bayelaki ye, ayokaki nzembo moko ya kitoko eleki sentiment, abosani kotala elamba to. Et puis na niveau ya Kofi Olomide akolata Dolce Gababa ndenge chinois akosakala ni boye ndenge nini? Po lokuta mabe. Nasisa Mbuta, s'il vous plaît. Nabotama mpe nano nayoka nanga Gababa. S'il vous plaît, nasisa Mbuta. Wana anecdote. Merci beaucoup. Sikoyo après nazomitungisa kaka, après nakomona Sandra Kazadi ayebi ke bon, bato oyo bavincent ndenge bamoni boye, seke elobi déjà. Bongo azobanga nini, Sandra? Sandra tindeli nga bacollection, babiloko nde bato bazodefile nga bi o. Sandra. Nzoka Dolce Gaba bango ezalaka. Sandra Mais du coup namoni mosusu bato mosusu bakoti na bainternet, baketi na badolce Gabana, balakisi mpo balakisa ke Gababa wana bayebi yango te. Donc Dolce Gabana ayebi Gababa te. Babi tokoti ti na ba Google, bamosusu baketi place batekaka yango. Sikoyo so tozongi nsima, Mbuta, oyebi ke basérie Louis Vuitton iregnaka ya Fally. Ya Fally te, oh. Oyo Fally alataka. Wa biloko yango Akim Prince eloza na silikela yanga. Motu mabe asilikaka pamba. Ntango Fally alataka olatela biso yango 4 na mbala moko. Ntango Fally alataka elamba ya Louis Vuitton wana, oyebi ndenge esaka rage. Et puis toyebi ke mikolo bamusicien bakoma soki asombi elamba. Me na kamwe Gababa bake te. Oui, bakendaki kotuna. Kofi aza na Poto. Neti Kofi ndenge oza na Poto, vieux na biso yo tolela wana bachallenge mpo eloko oyo lokuta mabe. Vieux na biso Mopao, lokuta mpena mabe. D'abord félicitations, osali Didi Stone surprise. Ça, c'est une surprise des stars. Donc moi nayebi te, mais papa s'est retrouvé na France. Mwana azoyeba te, papa ke mbala mo na boutique ya cher, bilamba cher, asombeli basaka ba 5500, bato baotya ba wow. Vieux kuta azofilme même na mwasi wana magasin. Moi, toi, tu n'aimes pas qu'on te filme. Oh, ah, bon, tu es, ah bon, hein, joyeux anniversaire à l'enfant, hein. Ah ben oui, ah ben ouais, eh oui, ah ouais, ouais. Yoka vieux na biso mopa: oh ben c'est pas coûteux, hein. C'est rien ça. Ah, vraiment, parce que mpona kolakisa ke gababa wana eza nango eloko te. Bongo vieux akolukela biso boutique ya gababa, tasilisa na polémique wana, mpo namonaki bendo bobo ake pena na gabana, azofilme na mondele wana pena: est ce que gababa existe? Ah non, on ne connaît pas gababa. Encore bamindele yango mpe balobana kisaka to nde ayebi ke Kongo ezotala. Ah non, je connais pas gababa. Et je connais pas gababa wana. Bendo bobo azo insiste: ah, ah madame, ah, ne me fais pas comme ça ko, montre-moi gababa ko. Yoka mwasi yango: ah, je connais pas gababa, non, je connais pas. Ah, mais pour l'amour du ciel, montrez-moi, non, si vous collaborez avec Gababa. Je connais pas. Monsieur, je connais pas. Kofi aza na poto. Parce que Kofi ndenge akomi na poto, asilisa tembe wana. Lobobo makambo osali, zela makambo Kofi azosala yo. Vieux, kendela ye pena na boutique ya Gababa. Filme na mindela Gababa wana. Sombako na bablouson, na bamanteau, ata wana été, na bamvwela, na bambata ya sumba, na bagondo nango, na bakeche nango, na bachaussure nango, na baparasol nango. Vesilisa tembe wana, esili nango. Nga message nango mpezanga vieux yango wana, mpo bato balingi kosakana na vieux trop, eh. Bakomona neti aza na âge na bango. Nga kutu, mpo na nga kutu, Sandra azali ndenge atinda ye bavideo wana, efale pas. Ndenge kaka vieux moko akomi Paris wana, akende kaka na gababa, asomba fourgon mbimba bilamba, mpo vieux akobeta yango dada ata 80 000 euros, esili na gababa wana na kanda. Po niveau bato bacoli vieux, nga soki nazalaki vieux, mbele nake poto te. Voilà. Bakobenga même mese gababa. Voilà Mbuta Likasu, mais l'important, l'essentiel, c'est de retenir la date du 13 février Ouais, le 13 2021, février. U Arena, c'est-à-dire biso tout, tokutana wana, na biso tout. Hein, biso tout tokutana na U Arena wana le 13 février 2021. Nous Et puis allons babillets vivre, ezokee bien. Vivre en tout cas événement moko ya kitoko. Et là, quand je dis tokutana, c'est-à-dire tosomba babillet déjà, dernière statistique tozwaki ya kala eza 19 000, mais je pense que du jour au Ça jour évolue. eza koévoluer et nous croisons les doigts que babillet wana ekosila avant même date wana, parce qu'il s'agit de Koffi Olomide. Mais Donc kutu, lokola aza wana. Tosomba babillet pour que jour wana tozala wana partout dans le monde, partout où vous me suivez. Achetons le billet pour participer à ce grand événement de Koffi Olomide qui aura lieu le 13 février na kati ya U Arena. Koloba boye, lokola vieux moko akomi sur le terrain, nayebi kaka okende boutique ya gababa mpo asukisa temba bato, mpo les gens ont tellement mal parlé ke ngai alingi kutu vieux kutu biloko wana alingaka yango te. Je crois ndenge vieux moko akwei na terrain, baémission ezosambwa sikoyo, le promo sikoyo ezodémarre mpena, promo de titan, promo de grand prêtre, de promo de boss ezodémarre sikoyo. Vieux kodémontrer, parce que ntango vieux abetaka Bercy à l'époque, na l'an 2000, aleka mpenza na batv trop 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 te, mais ezalaki quand même promotionné mpe na batv, na bajournaux sur place, presse écrite. E ndenge vieux akomi boye, ata wana 2019, 2001. Ozongi na l'esprit balle de match. Elimbisanga, pardon ya. Donc a nde tokoti 2000, a nde to na 2020, vieux aza na Paris, tosambwe na promotion. Vieux akobeta promotion oyo bacoup de pied na niveau moko keno bato bakolapa. En tout cas, nga nazo encourager esprit bato baza nango déjà ya positivité, ya kolakisa ke concert wana ekozala événement ekorater te. Et puis structure nyonso déjà côté artistique ezovanda déjà. Et puis album, ndenge vieux moko akwei terrain, sikoyo tokomona baavant première déjà avant mois de septembre, tokomokota da août kala te. De oyo tomona déjà promo mpe ya légende ezobanda. En tout cas, kulutu, sala makambo na osala, et puis surtout sukisa nde temba bato ya gababa. Kende mpe nga, mpo na nga, soki mpo na nga, vieux, lobi lundi deya na 9h na gababa. Mbuta Likasu, que diriez-vous aujourd'hui si les gens disent que Bercy Mwana a manifesté ingratitude epai ya Héritier Watanabe, pendant que ce tobi tozonga na nsima, tout ce qu'il a eu à traverser na vie na ye, de prison Makala ti kobi retrouver liberté, venir participer, venir intégrer le groupe d'Héritier Watanabe? Héritier prépare son deuxième album et ye aye comme animateur. Et avant de sortir album wana, il décide de quitter pour aller faire sa carrière solo na Divo. Et babi, pourquoi pas kokoki kozela nde kaka basala, mpo babi banzembo wana basala yango kala. Pourquoi pas kokoki kozela Héritier abimisa na album et bakabwana na bien, c'est-à-dire Héritier abimisa album, album ebimi nango, mpe ye ake continuer masolo na Divo. Faire ça de la part ya na ngambo ya epai Héritier, ça montre un peu de l'ingratitude. Comment vous trouvez cette réflexion ya bato ebele oyo bameki kokomela ngai? Vincent, omoni, ngai mpena, d'autre part, naza pour la réussite album ya Mi Ange Mi Démon. Et je crois ba tribunaux presque tout osala. En tout cas, nga na tenaka compte ke wana eza album ya confirmation ya Héritier. Il faut esimba. E soki eza na bato oyo bapariaki na générique, nga na kati e natie mpena mosapi likolo, ekorater te. Bon, kokota na kati ya bomoto ya Bercy, nga naza Nzambe te to angelu te mpona kote na kati. Aza humain, aza mokolo, il sait ce qu'il fait. Alors, service oyo Héritier arendre ye, nga mpe namoni déjà on dirait soki kokondane, tokokondane mpo na acte ya kolongwa, mais mpo na service rendu, eza nango déjà rendu. Asasaleli bagénérique, mpo na nga na kopréféré Héritier. Générique wana toyoki te. Kasi ekozala idée na bango. Image nini musicien moko abwaki na générique oyo bato bapo bato tozela? C'est vrai, Héritier aconvaincre biso na barumba, mais na bagénérique, Héritier nano aconvaincre biso te. C'est-à-dire bato baozela siko bamona couleur nini Bercy na Japonais bakopesa na album ya Héritier, mpo tomona, tobosana baoyo baambulance basala na baoyo mosusu esalama avant. Maintenant sikoyo elengi nango ekoza ekokita makasi aussi longtemps toyebi ke moto azobwaka générique yango asa longwa na ye. Nayebi te. Napeso anecdote moko. Nayebi te so ye mo Héritier aréfléchir ndenge nini. Héritier Watanabe so azolandanga, fa retenir eloko na oloba. Bercy asali ye promotion, à lui maintenant de ne pas passer encore le temps bayoka eloko wana. Nga na kokoso te, oyo eza promotion momba Bercy asali Héritier. Mo le fait akocréer buzz oyo ke basine mpe na Divo, asali mpe banzembo, bato mpe basepeli mpe na banzembo yango. C'est le moment sikoyo Bercy akokangisa bato monoko na conflit oyo. Alongwa, alongwa te, aza déjà na œuvre na maboko. Mpo na nga, Héritier faut abimisa bagénérique wana to album bamoment oyo là, quand les gens vont faire la comparaison, vont comparer. En tout cas, ekopesa succès ya grave na Mi Ange Mi Démon na bagénérique nango. Mpo na nga, je parie, le moment si oyo Bercy asala promotion ya Divo, mpo na nga eza mpe double promotion kutu ya Mi Ange Mi Démon, parce que bato bakotia oyeba Congolais towaka ndeni. Ah, ya aloba na biso oyo musique repassé. Ah, jour Héritier azopublier générique ya Mi Ange Mi Démon avec Bercy na kati, tout le monde va Mais déjà soki déjà ye mo moto abwaki na album Héritier, aobenga musique yango ya froissé, oyo yaki esala na Divo ne musique repassé. Vous pensez que ça sont des propos, des bons propos akopesa mpona? Ye alobi na ye terre à terre, alobi na ye ndenge azoimagine, mais na ndenge terre à terre, mbuta. Mon frère, tozala mpe bentelo. Bercy aza zoba te, aza moto ya mayele mpe. Aza mayele. Tozala bentelo, Vincent. Même yo, ndenge oza wana, intello que tu es, je crois ozozela otala yango na motema moko, ocompare est-ce ya oyo wana abeti mpa Divo yango te moto ekozala chiffonné, oyo atiki mpe Héritier ezala repassé, parce que biso tobinaka déjà du jour au jour bastyle oyo atiki mpa Héritier. Tobina bakibwisa, tobina badroit chemin, tobina babiloko ebele, basens interdit, tobina babiloko ebele déjà. Oyo azobenga chiffonné yango na babi eza promo mobimba asaleli Héritier. Bato baoyeba te. Le fait déjà aobenga yango bongo, les intellos vont chercher à jeter leur regard mpo bayeba chiffonné yango abenga yango pourquoi. Et nga naomona yango déjà double promo. Mpo na nga, Héritier, soki eza retard ezosalama côté monso, en tout cas accéléré. Soki ezosalama côté na ye moko, en tout cas nga nazosenga na Héritier, eza album ya confirmation, kozelisa bato trop te. Trop de trop mpe ekomaka mystère. Mystère yango esalaka ntango bato batali batie: ah, biso tokatisaki ezala soki ndenge nini. Attention de, mpo na nga, Héritier aire yango oyo asilisa tembe wana bato bazotya. Faut bagénérique wana ebima, faut album ebima. Eza nango te, tokokimisa mbango. Sikoyo na ngambo na ngambo nayebi nanga bato ya Divo. C'est vrai que nayebi bango na bakombo, nayoka bakombo na bango, mais personnellement boye nayebi bango te. On dirait bango mpe baye na politique ya Verckys, ayaka nango, c'est-à-dire Bon, ça, je ne sais pas, nako Te, parce que naoloba na sens ya relation oyo baza nango, parce que je pense que baza bayebani na Héritier. Et faire ça, Héritier Watanabe, disons que bon, bokozwa na bino, ils sont ba libre ya kozwa produit oyo bango balingi, mais quand même na ndenge pa relation kotala mpe bon, so tobi Bercy avandi mpe ta molai, 2 ans abwakaka te, tututu azolimwa na masolo, on peut dire ça mpona Bercy. Mais na ngambu ya maison ya production neti Divo, il pouvait aussi se dire: bon, tozwi na biso œuvre, mais tozela nanu ya Héritier ebima, après tobimisa œuvre ya Bercy. Qui sait, peut-être Bercy moto akendaki koharceler bango bazwa ye. Qui sait, bango mpe bana bango bato ya showbiz, peut-être bamoni ya harceler bango: bozwanga, bozwanga, bozwanga. Bamoni mpe na tala bakoperdre te, bazwi ye te. Ekozala mpe bongo, qui sait. De totya nano bapoint te na basuka baphrase ya motu moko na moko. Nga namoni tojouer mpe bajugement te. Ngai naomona bénéfice eza non bénéfice ni contre Héritier. Napesi non accès Arcel Toya, napesi yo raison, les jeunes millionnaires, napesi yo raison. Eloko oyebisa ye nga, j'ai pensé, j'ai réfléchi mille et une fois. En tout cas, je te donne raison, Arsène Toya, et puis Francis Mavim, puis je te salue. Eloko Arsène ayebisa nga, mbuta yango na toyebi biso ke moto apesa nga bulana eza ye, mpo nga mpe nayiki diba abi mbuta yo ozotala te, otala ngo na face nini. Eza deux fois promo basaleli Héritier, deux fois, mpo bato na minute oyo bazo kos'inquiéter. Omoni inquiétude na bango ezotinda bango sikoyo bayoka mi ange mi démon oyo Bercy abwaki ebimaki ndenge nini. Mututu même yo Vincent, même nga monika nde toyokaki okoai mpona mwana oyo Bercy ya mwana, toyoki te, nalimbisa bo mwana ngo mofuder. Merci Mbuta Tozu d'Atembele. Les gens, la télé aussi, c'est le temps. Nous sommes arrivés à la fin, Mbuta. Tozu pena temps ebele lelo. Un mot et puis quand on est à la rabao yayo. Nga un mot non atikila yango tante. Eh, un mot na yo. Le mystérieux Régis Mbanza, les puissants, l'homme fort de Toronto, na peso bambota trop, les jeunes millionnaires Axel Ntoya et puis Francis Mavim, puis na sinale batu ke Bia chante azosala vidéo na ye acoustique na ye lelo. Bana Paris, je crois boza informé ke abetaki acoustique a bien, azosala vidéo nango lelo. Donc Axel Ntoya, merci na soutien ozosala Bia. Trésor ya Bakenji Sono, napesi yo bambota trop place oza. Ya José Mulumba, le Bogard de Birmingham, le PDG Luanzo Matrak. Et puis je vois de ce côté Afouz, et puis napesi mbote na les champions du monde Blaise Mantui de l'international, bambota trop. Ya Willy Mandala 3500 esprits, napesi yo bambote depuis Nairobi. Et puis le boss Eric Mandala, le docteur des ignorants depuis Dubaï, Like Makengo, bavoiture ebele ebele ebele. Jean David Kiambote, mokonzi ya Coca-Cola, la chanson Android toujours na marché, toujours na pointe. Grand-père Benz Bozi Bozana na artiste ya mboka quoi. En tout cas, Arnaud de Bouloukou, Congolese Progress, félicitations pour les réalisations et les bienfaits. Clarisse Tanga Mouyembi, Maman Eve, ASBL, la personne Bambota trop. Kaya Kaya Moucha Solution 40 40 Club à Cape Town. Tonton Tseka, les grands gérants. Papi Chako Cashman, mais c'est l'humanisme. La personne Bambota trop. Pardon Petit Moto Njambe, Aigle Majeur. Et puis pour finir, Oscar Sivu au sommet du mont Kilimanjaro, l'homme qui prête aux Américains, quoi. Donc, Voilà. merci. Merci beaucoup Mbuta Likasu. Nga mpe naza na message moko spécial mpona bandeko tu botalaka biso, c'est-à-dire mamba kos'abonner na bachaîne YouTube échanger G. Le berger Cédric Wawa des États-Unis, le berger Cédric Wawa aza na chaîne YouTube na ye, chaîne YouTube na ye kombo nango ndeka nalobi Cédric Wawa TV. Kuna bokuta baprédication, bokuta bachanson religieuse, asala mpe bafeaturing ebele na basere lor mbongo, c'est-à-dire le berger Cédric Wawa dans chaîne na ye Cédric Wawa TV. Asengi na bandeko tu bokende kos'abonner na chaîne na ye mpo bozwaka baprédication, botalaka mpe baclip. Mais particularité ya kos'abonner na eza nini? Ya alobi boye, c'est-à-dire soki os'abonner na chaîne na ye, ozwi, osali capture d'écran ndenge os'abonner, otindi yango na +243 89 11 94 931, +243 89 11. 94 931. Après batindi yo Soki Western. otindi yango, c'est-à-dire baobimisa super abonné, c'est-à-dire makambo misolo, masolo ya basuper abonné, c'est-à-dire bokotinda, bakosala triage et numéro oyo ekogagner aza na Western Union na ye ya sire. Eh, Eh. nga mpe nas'abonner ka sikoyo. Donc masolo échange ya kos'abonner, donc baoluka super. Donc berger Cédric Wawa TV alobi masolo ekomi sikoyo ya bakorécompense super abonné. Donc abonnez-vous, osali capture, otindi kaka na otindi yango na WhatsApp ya numéro napesi et puis bokozala satisfait. Donc voilà un peu. Merci na Dari Diwantesa pour la prise de vie et bon anniversaire à Julie Kitima, Julie Kitima, à Gigi, la mère de Prince Ori Lael, bon anniversaire à toi. Et puis bon anniversaire aussi à Prince Ori Lael, c'est-à-dire mois de juillet, eza mwana bino. Donc maman, et puis na mwana ye, Julie Kitima, na Prince Ori Lael, donc bon anniversaire na bino. Ça se passe en mode États-Unis, donc mbote na bino, bo fêter kitoko, na bandeko tout baza kuna. Merci na Sandra G. Konde pour na soutien, et puis na bandeko nyonso bozo continuer kotala pe ko soutenir chaîne oyo. On se retrouve prochainement à différentes choses na biso. Merci, bye.